nyonso mpona biso mama biso adosala nyonso mpona biso mama biso te moto adosala mama moto ando atangisa biso mama moto ando aliesa biso. En tout cas émission na biso oyo soki oza parent oza na bana okoka vraiment te ici okoka vraiment te bana bazo expliquer biso awa na awen que leur maman azaki vraiment nyonso mpona bango bandeko mosusu bakendaki bomonaki esika bazovanda esika bazofilme esika bazalaki kovanda ezalaki vraiment pasi mama azwaki studio na ye chambre salon na ye mo na kati na kisensu avandaka na bana ye mais bomoni batumbi mama ya fortuné toza mobali forcé kaka basi tozalaka très sensible epesa biso na moke mama mama azalaki nyonso mpona biso kotangisa biso bien abokoli biso banana bomwana ntina ti tokomi na age na komi na 16 ans nyonso tobasenga mama wasela biso so na mitu mama aza suite nana azwa biso ya tosenga bakonzi ya mboka bameka ta kotata motema na biso po mama akufa azalaki chere mpona biso papa wa papa akipa bino te oui oyo asenga bakonzi ya mboka baleka ta kosunga biso courage bandeko batali ya AON 2022 oyo ezali deuxième émission surtout tournée na 2022 mais eza émission moko ya pasi ya mawa penza boyebi ke nga nazalaka très sensible ya makambo ya bana ti tokiti awa na batandu na commune ya Matete po tosolola yaya eza biso mama ezalaki ndenge nini bika na obeta friso yango na ntongo yango ozalaki na mama bosolelaka to na mama te moke po mwana nyonso mwasi asolaka toujours na mama mama toza bazalaka nini so makambo ezoleka bango babetelaka ta biso bana bango ya basi mpona moyo oza yaya kati ya basi no bosolele na mama te bon mama ezalaka semaine oyo papa na yendo abala semaine yebisa bon banana koexplike biso eloni esalaki ke mama koma bongo azika azalaki nini ezalaki mardi wana tovanda na ndako po papa nakenda nayaka na esu te tovandi na ndako mais azalaka na mama ka mama akende kobala nde mama eseki ngano esimba sote parce que okenda kobala mwasi mosusu bauti osani civil asali mariage civil nde mardi wana ayaka na ndako aye na ndako akoti mama mpe na ayaki te apres mama oyo yaka ye so tozalaki na ndako tomoni watani te mpe tomoni na biso libanda tovanda na koko na biso aboti mama mpo aboti mama ka ye moko na koko na bino bota mama bino botaka mama ye moko tovandi na ye siko koko avanda mpe pa na bino wana mama tozalaki na biso nyonso ti papa ngo toyoka na ndako menace anzi komenase mama ya tokoti ya toki makelele wana tokoti na ndako kuna ya banzi komenase mama bato alipango baye akanga kutu leki nanga mwasi na se po leki nanga mwasi asakoyati bakabula akange na sa fini aninga boma alinga boma ye bato bapekisi wana mwa desordre moke esalamaki papa ngo ya kokende mama azalaka na shake ya moke na liboko nga kuna kuma komasi yango chaque jour embala motestoma koma koderange mardi wana tosi tokoma mercredi nango wana jeudi papa ngo ayo obenga akanga mama telefone akenda nango ayo obenga pa bato awenzo oyebisa lile ya kotala nga na obela depuis le jour wana ndeza bosante dérange ngai onga totekaka mesika moko na wenzi aza na misa na ye teka bakisi bokoko banzungu bambabula nga mpe naza mwa quelque part totekani bilo moko naso nateki mpo nakei nanga école classe ti na ye wana nakuti mpe bisingo babikali ta pamba babengi pa bato ya wenze abengaki otala ye azobela ta kutu ndeza bongo soki aza na salle d'urgence bakoti scanner ngambi obangela nini nango pote mutayaki kuna ndako ya komenase yo soki ke asegrave afundi biso kasi tokoloba parce que totali trajet oyo awuti ayeti na ndako ya komenase oyo telefone akeka kotala ye wana mama
ngapi na bisa bon ngapi maman mona kota pe za no ngote elle qui n'ont pas mercredi wana to ma pe jeudi vendredi nango fête que ne fêtement bo ba bengisa biso na mama ya kola sa fêtement to e bana ba ngana yaki na wenzi na singa bonga mina ngana wakena ngambala moka isinga tenga na kanga ba 15 na ozonga ndako so na zongi ndako la bonga mi apona ya fête ngapena bise sebo ba planta ki pe vendredi on plante za ki na ngana bon c'est peu le type ba crayon papa donc c'est manzaka na amata pe ndako kina papa ngondo anda benga ki okenda ki kuna ayo comme la fête ba 19h mais c'est depuis 15h ya euro te pa ba benga na kina ko tala yi mais to sura kana ndako mais OK ça va pas le problème c'est fait signer to matine pe ndako pe tozongi mpe na ndako mpe toko mpe na butu nango tovandi mpe libanda tolie na biso tokoti mpe na ndako totala na biso tv toti mpe na ndako wana tandoluka mwa nigéria alinga otalemi banigéria na butu wana banigéria mpe ezalaki tabia nauta bapa bamba wana kutu bamba aza na ebie ngabi yo moto andai kobanga oyo aza na ebie me aza na ebie me azoesanga kaka o nde eza boye ngai ndenge bominese ngai déjà bonga na chef kutima famille na biso ngai basimba nga na ndoto te ebongo kena komisa bana misu maboma misu bizengi bana se maman maile abi ndia sabo papa na nga na yibe za mta mabe avant mta nga bisi maile je peux entendre c'est la vérité et bien comme ça mta mabe bo fumo linga ke poani abi ya mwana matika kaka kwa beza mta mabe menda lobi bongo omona loka salela nga bite leki nzambe te tosambela kobanga tata lobi asa moto eloko te ninga ni baleki nanga parce ayeki na ndako nga andaki omenasi otoko ndozi bashoki boye yoko teke kuna ezi na eshoki te sikoyo neza moka baraison azolukela yo o te ayebisi ngai bapesi nga liste bayesi nga lili bapesi nga liste moko boye na sine yango so na sine yango kaka omonaka mabe kosala mamianga nde nazoboya ipasa tandaki même pas que liste on fait que ça qui ndenge biso pe idée pe donc ma papa ebisi malila pe c'est que bon c'est ça on a buta vendredi le 24 le 24 maman ebisi bino ke pour andor bomba vraiment andor loba vraiment c'est pas problème oui to vendre pour moi surtout nga andor partager mingi même si bien on loba même si bien on baneta ke mwana même si ça comme mwana o lukangela nga mwana ngangela te mena o loba no te yoza mama o l'acception nzela ni surtout za ba basi na sasa bongo ne va ko lobela nga c'est mais ngabi liste liste apesa na signé bili liste na signé kama beko sala mais pas atanda kité ya signé ki pe ye papa ngote ye papa ngonda yebise ki malili ke bapesa na liste mo bona signé na famille na ngai signé liste wana ngona kama beko sala mais ngandi nazo boya après yebise maila kanga mi oto ke vanda quelque part abi akanga mi kuto kende na boya abotola ke kusaki ni pasa ki ngona mbongo wana ye papa wana bo chef so photo na ye saki na ngana mbongo aza na ofaya kutapesa jeune fille no toine fete ya cadeau apesa te mabonga bongo saki apesa akino na tike na ngai saki selo de to sel banalise ndenge la sala ba projet na yeba kende soki nga meme quelque part bomie apa sambusi abi amisa bimisi ke personne na ndenge mabe msu na kindumba na de bomisi e pa boya kine pe ba kende na wana le ba zonga na enda kwana to lali na biso pe na tongo pe le 25 pièces à le 25 décembre Miguel la muka to kita wenzelo le 25 taka côté que za la mama kasi lelo mapina la mukana na soko lingo la sino sana nga musala te pesa esile kinanga moso tika ka kosala pona moso mo de bana le kinando côté na poma yote sala ka yano ke lukambo taka lobo ne netikale ile na wale yano ke lukambo ko inga pena bonga minga na kitali boso na ye ngapena kiti na ngana singa kiti olanda bisinga po ke sebo no ya anjo ko ganye na ngayo ngala muso kimi ngai ngabitenga na tanda na ngai ya dia sebo kito tanda kasi yungolo bando te ka to za mbongo te to kiti ngapena kiti na ngai atanzi pena mesa na ngai pe oda pena sona komi songa komeli boso funa ke na mesa na tala ipasa emo pe sa tanja sisi mo pa yo tala ngai ali abitena ke tala pe bo na tandi pe na sisi na vani pe quelques minutes na ke po tala ye na ngino zambo mo fana sombela ko na fili papa la tena na ese na ke po ye na ye
comme kasoro comme kasiko na otanda ngapela sia sebo yambo no kesumba lipapa ya mama koko tena za mbongo tena na teki tena otanda kasiko anjo songa ugangilanga na sia yo zala kabo so defi mbongo batu ko makaka mnoko apone ze sebo ngake somba na ngamega libanda nga posti kama na ngaba stati le anniversaire na pesi nga o pesi sebo ngapena zawa o ya bo ngapena sebo no epine bimya pe libanda no kota pake et que somba minga ngote meza ki mo tonga ba 7 ba tebele na ba miele na ba on vraiment te na pena zo na pena miesa na ngai pena vanzi ena mona ba yo benga ngai ba ile ki 10 minutes bo se mo de te kana no benga ngai mbango wa biga ya kabo kama bino kuna bamba azu tatumbi selenga no mo so na zai kuna saki na lata ki na bwa ki kuna ba to te kana ba simbi lakini mbangu donc mwana azo simba mama wana na image ezayo na komi wana kuti alali avanji wana basopele ba mai abomi moto mama wana yokutaki na niveau ni na komi na kuti bato bele avanji wana aolela bo mwana hôpital Maman a vécu voir na ngai maman babiga bo mwana hôpital mamoko papa ngo babeta ki ba 15 ba kindani na ni na la police wana liki na pa mbali ayaki wana ko tika ba kisi mobo ya yeka ba kisi teka ka toki seka ba kira wana wewe ayapele kina pa yina mwana ya pa yina ngo yepa yokuta pimba mama wana ndebiso mbale Tazela merci batuboto yo ka petit frère expliquer biso place hier kokuta maman mobali babino ba mibali bozaka ba yaya atane na vanzi bozaka yaya parce que ça mwana mobali pesa bino ka ba respect belé za na courage il s'est biso tango yo comme place ni pour maman ba tala tika ba kisimo ya ndaku na ritikele ba kisimo sai fatiga la mutu ngana bita kumatina le 25 abita bale na yo nina yine ndaku kugasinga kitika bakisi uzo mali papa passer ça rassemble papa pesa ko pona no wala umo buya bui wando boya ko bita bale lengi ko fosinga wa en ba wita nge bita deja na kitino kisa akumina wenzi na uma wadi bili watumi mutu makinezi de panzani na kisa mimari na bwaki na kuma wimba mala na si sa ibusu ali la mama ba mo hôpital na sa forme ba do simi mama do tim si mama ni tumé au hôpital na yo mbi don ba inde bo simbe mama bo mi mama hôpital ah seigneur ende ando le mo poto simbi to banjo kene to kene no meza matete to komina to matena yimo pande po tambola to simbi wana ando tambola lo belo te pas tambola kaka mbangu to mbangu to continue hôpital wana mara inaposa kufa tu vraiment to continue to matine liko la bebe kitana si to continue sur les scènes étage wana ba continue balali se wana donc pour je soin liboso banjo pesa soin bazo ba mai bati boko somba gamba ba bongse ko somba ordonnance pour donner que on boko ça fiche de ça ici la sombi wana ko mise kanga maki ndo mona soute na au ndo sali kaka vraiment babi hotel ezaka na bisote faut attention mama ye baloué pour mutu kamba mona 17 ko bambina sezaki te baloué 17 basombele mus batumo maman bayaki wana basombele mus batieli wana balali se wana na mutu katokenda ingana grand frère na ngai ya mbali quand fazo ya tomati liboso wana basinga kolela te fo sambela ka fo sambela makasi mpona bena tsako le tro sambela ka fo vanji liboso ina sima na mwa kelke bata wenja mibali ko basa mwa kadima pona porte na ye mfuma mfuma atikali ka bongo ni bantu ko tende ati ko tambola pe mwa bien buteshi pe ina pe nzela vraiment tele 25 ans to kompela mama ye mo pe mais pe aucun d'urgence akoba ba binise wala pipu ba coach pe na salle pe kemu pa bazika pe na salle mpo akoche wana bantu no po pesa pe soin
mai ordonné c'est limite que to somba kisi bantu ko somba mai ba somba mai ba zuino ba koche ba tina na nini ba zipis pe blomo ba laisser la carte no ka sho mo laisse minga nganga eza mtesto makaka ne bote bo bakaka bo mo etote ka wesinga na bo biso moto yebi enjami na tele mawa ne binda zala ka vraiment des ka ko kaka te ando ko kaka te stoma de ya mo so abal ka moto wana o minga ngala pe ba bote ko banga no tayo kana bien esa ko ni la te fo sambi ka makasi sambi la wana o de se to bi mawane bo so ba kisto ko to so ba kisi to so bali la kwa ndikani zala awa kukimsika te lapone sana vanzi wana pesa pikiti pesa kina opete vanzi peka na sima wana mkemteka obongusanga bonto c'était ziki nyoso mabile kako comme kwa ma plastique moboy azui anjo tseba mai wote mai wana wote mai ale la ka no ka mtema moto no kamtima moto vraiment no kamtima moto binga minganga balungula ngeloko evanzinga so kina binga singa no nete loko kanyo te mwendeza bon va te soigner exacte faut mai ona no ekote no na mandene va ko loba faut mai ekote na no na njoto donc les combats so nga penisho na ene lindi se kambe ote mais quand même wana bondo kota bo moni to kota ngana za ka pembe na ye na kimbe utando ngana ka tamsika to vana ka siko vana na pino ka mtima pasi mo kusolila ana tete pesa kama kanimba pesa kwa kaso wana to vandi ne ya mo wabile mo sangu to mo na stambo mseni to ana ya mo ko balu ka ko ka temise kanga mikaka misu pezika ki ando mona sulta tika so mona tinga se est-ce que bigeli ba fona na misu ko déjà so fona ka ta misu ba zuka ka balungu ngelo ko tinga po lakini soutien avant na zika na daki soutien so eba moto tumbi soutien kanya amu batolo na esala na kaka vraiment sanga kaka n'estoma ko sanga bete minga ngakosna minga wala ba bote meza mo moizate foka no mai kota siko na sopa ya ko ya wana esiko na biso vande ne no ngande bona ko kana vande vraiment no ka bete mtimi uswanga vane pe au bi ai esa mo so ngapi no ko batimi to za kina mona na tango vraiment beau vraiment ne niska ko mi na mais que ce pas ya ki wana ni pa koti to za kina to sambela ka wana to sambele bonne so bi mala bo so ba kisi to mi tu sa bi que est-ce que wana mbongo vraiment wana mbongo ndivyo sana na samba lite kwa société mbongo zali ba kisi no so na so se bi mbongo eza to so zambi ngai parce que avandra ako kimsika te eza na kapende ngai obungsa nga mutu déjà bona ko vana poso moko te tonka yelo balaka binga minga ngoko balunga yelo ko basokola mona binga ngala pe babose bo ke somba ba cantine mushima ba kushi ba biloko basokola ngafa pa kipembang et puis na amina mo pa ya kiona mwasi ba kene ba kisoma ba cantine asomba kushi asomba biloko wana basokola ke tamai ko tamai kuna siba lukata mai le to vandi ne no kuna siba zaki wana ngapi na vandi wana andene pe ko andole basu bien te amono ba bien te ko kosola mo bakasha bien te musanga somo jamsona tele mo nto basi mzango saka makasi esanga abalela te fo sambra ngabia ya yelo ko possible tango za oui mais zambi ka pesa kama makasi ni mapesa kama makasi kwa maana okipe no yisoma pe biloko mais uze makasi tu sambra pena samtema wana tu vande na epe mo namba kwa akiti libu amone isima bigano ka to kilo usa kaka vraiment na comprendre que c'est bah usa kaka zana seminga esima minga ngana o tele que sont des pampex mikolo mais qui ne sont les pampex ba yena on bateli le côté oh c'est bon elle va se connaître bon mais basa na examen makina labu ba ina labu kuna basingi makila na ba itoye wana banjuko luka makila nzoto makila zati ba luki ketali leshi ta makila mkeza makila nzoto zati na kintima pasi bazo tuba tonga zo ganga pasi vraiment
qui passe na bimi na banda pour mon sabi moi bigeli yakate na isto vandine wana aliti tamo bo kona siba za ken na ba mo kande ko luba akiti mo boko mo na simbe mali ya luba solote mo ko minga ngana ba bisu bana do bi mali banda na po ndimiza kanga sika ba soigner to mi pe banda wana na fanji ko wana kana mama imo wana sambe na ka mo minga ngana ba unos ba kocha so kina na smo bo isanga kisi fana ba ba soigner ngati infirmier mo wana so like doctor binde na ke samba kisi ba betinga ka leki mona mo sis pinga pete mbelo ondimiza ka ibele tu de vanji wana to sambe na ka sima kana samteme wote mona bazuko na fa binse libanda ba beni o c'est parce que moi famille ya bande ko binga ngai to gafa na ngai ni mo mkolo ya beni noko na bango zaki wana koko na biso na bingi ya kwa mama ayi wana mba moko ba coach kuna si ba isa ke ni on déjà kufa ki c'est à kitali boko na mo kufa ki ne bingi wana alobi ba solo ki no efimo ba solo li ba ziko na fa binse libanda si banjo saba démarche na ba coach ya bina on a eu ben non te je te be de photo vandi kaka mama ko mo baninga bantu ba compagnie bango kama na ngatali nga mami se kitsanjo lela c'est pour les gens les niveau de ça mais l'église moi comme bien il n'est pas sur ça mais les gens les sous pas mais n'a pas la satan qui même pas vous avez idée je ne la pas ni et puis le comme ça me semble la terre tanya kapo do tino lile na ngati je ne le mo mo to vandi ni wana nzani za kufiki bajiko kwa siba ni wa koti ba bimi banjiko bonse wana so ma ko pesa sango akufi. OK. Vraiment, ils ont passé. Ils ont participé mawa. Voilà, voilà partout le monde entier. Ils ont émission, ils ont une émotion tellement ébélée. Bon, une photo maman la biso ba hotel la biso maman lilindi maman ya bano nyonso. Aboti bango nyonso mais besoin un grand frère na bango. Yo li ya liboso. Emi balé hein. Ya liboso sans azat. liboso babime bakende badémarche kaka mpona mamba bamorgue na makambo ya corps yango. OK. Kombo nani? Kombo Otniel. OK. Yo oyokaki yango ndeni liwa mama? Bon, toutaki kobaisa bato parce que le 24 wana na poko nango babengenga pa ancien na biso moto travailler na ye ke fait que baptiser bato siko nanga moko moya okende eza te toke tolali na ntongo toke topesi mpe bateme wana osala na église na église na retour ton tozonga to nakomi na lopango place na ntango eza mpe bakoko naoki kaka bato batelemi baoloba o toki mama ya bino so bazikisi ye kena okuna oyeba mpo nakomi esika bando ofutela amoni presque porte ezaka ya bongo bango tu baza te nde bato bazalaki wana bobila ndano na matete na omeko toyoki bakene kuna donc to nakomi na omeko nayemona sikoyo omeko apesi déjà lettre à transfert po ake mama yemo après ça tozi tomati na 207 wana toke tina mama yemo mpe tant tokomi bando senga ba consultation wana balabo presque moi mbongo mike tozali nango ebime presque nyonso parce que na moment wana je suis à l'aise ou te donne nyonso oza nango ezala yo te tant que bwana posa ya soin ya mama obimisa kaka donc tokomaki wana presque ba 11 heures ba 11 heures toke 12 heures presque nyonso bando oloba to bando sa effort tosala yango plus vite possible pas à bien mais tu es quoi arriver ba 13 heures parce que quelques membres de la famille peut rejoindre biso wana quelques oncles bayaki na bakoko msu bayaki wana ba 13 heures wana wandi air mama kufaki. OK. Tanga kufi ba informer pe biso te ba bengika
oncle na biso mopandi bainforme ye mais vu que biso na ye mutu twando tozalaki wana presque so esengi mbongo boye tobando obimisa mwa bambongo wana na oyo tozali nango wana topusana na toyeba so eza nini nde bayepesa biso mpe information wana me baobibolela te vu que koko na bino aza awa so ayoki akopiki mpe crise soit mpe ekosala mabe makasi ti mpe tose maîtrise wana bazwi babimisi koko libanda basali kaka ndeti elo eza te ale tozwi corps tokoti na morgue. Ah ok, merci beaucoup. Bozwi corps bokoti na morgue atake mwana mibale. Donc ceux qui ne comprennent bien, papa wa zipsi maman azayendi papa na ye non? Papa na ye. Ok, ezandi babote na papa mwana maman mwana moko. Baboti mwana moko. Ok, bakumele na maman. Nga koloba depuis nebi relation na bango ça fait 4 ou 5 ans. 4 ou 5 ans. Le bébé c'est quoi son âge ni? On a 4 ans, ok 5 ans. Ok 5 ans. Bakabwana kana maman déjà base. Bakabwana ka vu que akome na banzele belé. Donc akome presque ko bala. Parce que autant maman yoki bongo pe a publié en tina ba réseaux sociaux. Tant biso to moni bongo nde to ki au télémilango. Bilo mo télémilango ke bana. Tant au télémilango mère pe ayoki libiso. Parce que yé soi-disant ndenge lobaki ke moi ça boya kete. Donc yé nde semi aboya moi si que moi ça boya ye. Pour ya zanani. Soi-disant chef coutumier mais biso pe to tika loye bangote. Be osutuka. Donc to esutuka ngo na dernier temps. Donc baboya kete somme ta boye faut ala kisaye. Donc je tondo zango parfois ezaka maloba. Pour mère na biso pa ko ngapu pe o nazaki surpris nango. Nazaki surpris nango donc aibisa ki bango ngo pera le 24 maman. Donc le 24 o ezaki ki pa kufa le 25. Donc toi ko ye bango pe ka les journées wana ke ava chef coutumier que a commis na ba idée mo mabe kutu ya komi ko se plaindre que bo keka ko sengi pardon bo kinde ko s'excuser wana maman parce que donc ya bando banga mo mingi maman vu que abando koka akoka pena kozana problème na mutute vu que misana pena te donc ata yo mo lokele problème au serre fort yo mo bongisa donc vu que c'est ko biso to mona que biso to sali mabete eza mabe na ye moko asala ki mais aolukela ngo ba raison nde petite sœur alobaki ke eza tellement passe pour to que singi pardon pour biso to sali elote. Bon chose étonnante nde to ako information il y a le 25 wana. Di maman yo en tout cas toi aussi ça m'a sonné biso tu appena ya bana en tout cas batni so bota biso na kasa net so bon na bana maman baza boza combien baza 6 po ya azate ya yo no lobite pour ça na vous en âge ni 14 ans donc en tout cas ça ouais na toujours la semaine na bana nyoso maman yo za ki wapi yo ya parce que ça bébé baka mukia yo za ki wapi biso za ina ndako bino za ina ndako donc na tongo mboti bo matika no ndako tika so na ndako ayepsa bino ni ponga utatina ngaki tuka mai zalandi na basea topela na toki mai tona ye na ko kutete daki ndaki abasi ko grand frère ye bo aketika bakisi na matiti donc pela toki mai na ye grand frère petan aketika bakisi bo umete ayo pesa 60 euros batumbi mère de toki kwa to tu ya na hôpital na matete si beaucoup tout monde na mama ti bakina na mama imbo de biso tozonga na biso ba 13h biso sans vraiment à ok merci et tout ici na éviter de passer message nini nanga message na ko lex na ko loba osinga kali suni ba ko je mboka la présidente de Fati parce que aux papa ya bana na biko li on les a message aux pesa papa Fachi papa Félix Antoine tu le moti sekedi tant la micro alinga bana mingi aza papa bana aoyo ka osimba micro
la président Fatina, maman Denise, maman na biso, la papa na biso na bike. Toza bana o lelo to tikali lelo to ebite. So bosungi biso te apa nzambe so na osunga biso. Yango to singa lisungi. Bo soutenir biso parce que maman zaki très cher pour na biso. Maman de ko bundaka yemo ko zaki liboko moko. Na mafona ka mukie yemo ko yebaki na mayele ne bande ko sala pour biso to bokwama. Mais lelo ndinga ki atiki biso liwa pasi. Oya somo ate héritage moko te ototika na ngolelo yo. So bosungi biso te. Ngana bande ko na ngai na baleki na ngai ne bayana ngai. To ebite so to kende wapi. Tona moya ko tanga te ko continuer ba classe. Baleki na ngai. Na homme na mimi azana na 4 ans na maternelle. Moi tande ko zo charge ne nyoso ya classe. Ba caprice na yemo mande ko sipotango. Simbo sungi biso te. Debite soki na osunga na ko soutenir biso. Ba maman poto na bike ba maman ba président, ba vice gouverneur. Ba konzamboka pardon bo soutenir biso vraiment kotika biso te toza nesika ko vanda te. Moye ko tanga ezate so bo sungi biso te. Totika na douleur à maman na douleur à ko vivre parce que maman zaki na forme rote malunga. Ba ndeko ko boko la biso. On a singa lisungi vraiment pardon botika biso maman. Maman pena ba kunjete donc ebimeza kana morgue moye zali okundila biso ta maman au soutenir biso jambe mazanga te ko pambola bino. Il y a aussi si au passé message ni un message nangeza kaka to singa lisungi et pas papa Joseph Kabila Kabange maman Liv Lembe ba maman nyonso ya mokili mobimba ya poto ya mbojimai. En tout cas tout est vraiment na passe mingi parce que moto azala qui plus cher moto azala qui capable ya osa nyonso obiso tokoki kozana ngo posa ye wana kei. Donc présentement ngana diana na passé déjà G3 petite sœur n'a passé G3 et moi si on a sima on a 6e humanité et on a 3e maternelle le reste au pays basotanga. Donc en tout cas ce boutique biso ezape na passe mingi maman mutu abando presque responsabilité nyonso. Donc en tout cas ce boutique biso to éviter so nanya kofunga. Donc pour tout ça c'est une base de conclusion. Papa ziki si maman na maman wa bala na kite bono vanenda kumokote ando vana maman nda kumoko balo yake zela na bien maman ça répondre. Simba na bande question nga parce que ça pour moi c'est important. Papa ziki si maman maya na aziki si na maman ni essence ça veut dire nini. A ce pela qui essence a pas qui a pélis. A ce pela qui essence est pas du briquet à pélis. Il y a ma carte. Toi tout mon matiti. Mon cannabis ouais. Ma carte minene boy vraiment. Il va sonner. Ba image moi tout chez les blues. Pour bana ba pesinga ba image mususu bo benga ka numéro ya biso oyo affiché wana to tina na WhatsApp. Image wana oyo bozo mona na réseaux sociaux wana eza mususu. Mais oyo biso to zibe bika par rapport ba YouTube moi to chango ezati. Oza somo. Somo na ebisi no bandeko ndenge mama penda zo bandenge zo banda mutu azo kwa ngabwe azo sila sikoyo bato bazaki wana ne bapesi biso image wana mokili papa ngo bando vana pesi mona mama papa ngo azaki mona micro azaki soka yi ake ya betem so 1 mois aya kanenda kute même sous 2 semaines occupé nenda kute akipa kana ete donc on a des engagement des mususu quelque part des projet des moi oya bota bandaki même pas le to ebete avuta ki maman to zaki to bandaki ko yebate parce que andako sala te loko mo côté pour mwana même si pour mwana la biso o mwana oya babota na maman ke bandata ko sala te loko te pour mwana le zaki ya mosoka ye ayi na ndako comme ça vandi 1 mois une semaine 2 semaines la na ya kanisunda côté to andaki na bandila na mususu. OK. Tu sais ici au Baksani. Au Canada, au Baksani, on peut se contacter. Numéro nangai et on peut à WhatsApp. Ils a 085
360 24 53 085 360 24 53. Soit bengi bozoyo moko. Bozanga moko numéro na nga yango vraiment privé vraiment ya WhatsApp pour mana sela ka to yango so bosungi biso nzambe na nga zanga te ko pambola bino vraiment. OK. Merci vraiment. Merci. Tout ça aura les soigner pas maman livre va sur biso. Pas to se les soigner pas kabila to se les soigner pas fati ba tika biso te peso ba tiki biso mto sunga biso azate mama abanda sunga biso bana ke inda bana ko futele biso mina valenda ndako sa Pour les latins. D'ailleurs vaccine ici. Na singa les soigner na bakonza mboka batika biso te basoutenir biso tina suka na singi le souvenir na président Fachi na singi le souvenir na Kabila na singi le souvenir na Maman Olive. OK. Bana ba osenga basungi ya vaccine ya kakoto. Nasenga bakonza mboka lisungi na mama ya putu basunga biso bakunya biso mama vani na moge le des semaines mama zana na moge ba mi kunya su mama singi mama so ya putu bakonza mboka so ya putu ba meka kusunga biso basoutenir biso to liboso. Merci OK, ici na biso sur le cambo oyo bobakisa ezali numéro to pesa ezali numéro mama comment sonner Abigail numéro aptembola comme na Abigail Abigail bato batali biso partout au monde entier bana baleli papa Fachi eleli mama Olive baleli bato nyonso bakonza mboka na Kinshasa na Poto par-ci par-là pour s'impliquer les cambo vous tumba mutu kaka boye vraiment zua une naissance dans le quoi ozi qui sa zamba na oye bate bo expliquer makambo commune tout le monde est né passé wana mutu na bambeli a koti abomi papa abomi mama abomi batu nyonso akei naye merci ka parce que mibeko ya mboka na biso pende to moni ezo sala penza bache kuna me tangu makambo ekomaka ba victime za bana omoni lobi shege ya komi na nzela kuluna bakisami moyibi aye ko bakisama pourquoi parce que biso pe bana basi photo yeba place to tchaka lokolo ata soko so tche lokolo moi batumi baleni satu ba beso ba ebisi OK omoni oyo malamu mingi te tukufela ka sentiment te ata pona bana na biso to zo bota déjà bana bazo expliquer biso awa kemba bande ko peksa mamati tomba micro bande ko peksa chaque fois bande se planète mais lié pas pour moi de se planète qui bizarre mabe le comportement mabe ande ko surtout petit sœur na nga kutu oui ni demande ko linga était vraiment donc bande ko se planète mais maman kaka moko à cause de ma décision boy bakaboni bazonga ni sisi mo bazu décision bakaboni bazonga to baki makamno ma to kipi na biso to tiki na biso aussi la posa mtema na bino ok pa ngonzo na ka chef kutime na wana i selo i babo ya kaete parce que suka manda zaki ma décision vraiment zo ki vraiment décision akena station so essence a so essence do ça ça ngata ngona si pour assoupir qui kanga qui directement mis à mélanger essence na si do ngona mis ni kanga ma ki ndo mo no souté et puis ana bri ana ana filmer papa non mon était vraiment oui dia briquer ou tu vois ça non le cambo dia azana mutuma mutema mabe déjà en plus il y a un projet déjà zala kana déjà na ngope muto asele loka baza da mobomi aboma peut-être depuis déjà na butu pocha boma na moyo sans pitié sans ta mutema mata pona biso tata pona mwana oyo baboti na ta pona babolamu oh maman ndeko ko sala ta pona ya tali yangote donc azana da mutuma boy bo mona bota na mama ndio ta mwana quand même abanda ko kipe mwana te banda ko kipe te do ya ndeko ya kana intérêt mo boye maman s'occuper na ya ali à salle à la simidi là on peut tenir 3 jours une semaine ya kana te le banda ko sabiso bien te mo mal à l'aise ko uto le ke banda déranger biso donner estomac ko comment ko déranger on ta kan nzambe so mama biso vraiment tout ça bon pour biso moto sunga parce que bana ngwa kende ko linga malonga te boy do souci et pas ça sunga zo baxer so ba passe du ko na pas de ça kufi boy nzambe kaka
Ok. Merci beaucoup. Vous s'abonnez massivement dans Casa Network. Rappelez ce numéro dans votre téléphone. WhatsApp, sur votre bengi, WhatsApp, ils allaient toujours pour les. Ok, rappelez votre numéro de téléphone. 085 360 24 53. Ok. Merci beaucoup. Yopé confrères, consoeurs. Vous avez touché na oyamba bango, pas de problème. On va bien que ça contact na bango ça programme et ça pensa bien. Si quand tu nzamba battre dans beaucoup na biso RDC. Et là 7e jour. Il y a né. En tout cas, nzamba doit contrôle la Congo. Nzamba doit vraiment contrôle na biso pour ceux qui nzamba contrôle tes appels. Mutu ko na isto. Na bitu so da friends mama kamba apocalypse c'est biso yango yotoni. Mutake pena zu ya sombe essence kapo tumbela ngo mutu ebike mutu nazo tumba asunga kabana na ye moko asunga mama na pas bote kaka ye moko mama wana to ngene maternité abote mo aneka moko ya mwasi mali libota mali yona tuche photo bozo mona ye charge onyos dama la bote bino 7 na papa moko hein 6 na moko na papa au mona biso 17 bota mama sabato aboti bana 6 mobile ka moko tomba une simbité ezala so tumba batambola simbité bokabo na binoti akei na eko koluka vina na bane bazaki mikie selon histoire ndi ba esibiso abunzi na bane ba koliboy ayeko zo mobile mususu doka ni papa essence nzamba zo charge now. Merci beaucoup, vous abonnez massivement, vous aimez, vous partagez. Merci Jojo na prise de vie. Bye.